Soya mokili Nzambe ozali nyonso ya mokili Nzambe ozali nyonso ya mokili Yesu Yesu ozali nyonso ya bana Kongo Nzambe ozali nyonso ya bana Kongo Nzambe ozali nyonso ya bana Kongo Yesu Lelo eza mokolo ya victoire, eza mokolo ya bolingo, oyo etombe na date de naissance ya papa na bino, na botamaki hasard te, ndenge bino pe bobotame na hasard te. Nzambe abimisi moto na mokolo na ye, na tango na ye. Ezali na ntina bosalaka ba recherche na mbotama na bino, pe tokoyeba ke mbotama ya lelo ezali le commencement ezali mokolo oyo Nzambe a proclamaki jugement ezali le 21 juillet eza hasard te le 21 juillet jour Nzambe a proclamaki jugement na ye yango nomoni molimo santo aye na oyo bazobenga péché, justice et jugement aye ko juge mokili kili koti na kati ya jugement aye pona oyo babengi lisumu pe aye na justice tokoyoka papa na nga lobi injustice ekozala lisusu na mokili te ezala biloko misato oyo papa ye nango ezali péché, justice et jugement et puis na kati ya misato akomema yango na vérité. Yango nomoni mbotama ya papa ezali na signification munene eza na kembo na yango. Tozo kende na mbotama lisusu ya le Père de l'éternité oyo eza na le 8 janvier oyo tokosala feti oyo foto banda ba message nango propagation nango à partir du mois de septembre vers fin ya août to bandi déjà mokili mobimba bayebaka Yesu abotamaki le 25 décembre te mais abotamaki na le 8 janvier. Le 8 janvier, chiffre 8 eligi koloba alliance de Dieu. Janvier elingo loba il est le commencement, le premier. Yangone Jésus, mois ya janvier. Le commencement de tout. Alpha et l'oméga. Donc, naissance ya Yesu eza penatina. Yangona mukola lelo ezali kaka kufongola nzela ya naissance ya oye abotamaki. Le 8 janvier. Mukolo Yesu abotamaki. Yangona nde tukupambola Nzambe lelo pour reconnaître présence divine ya Nzambe, pour reconnaître qu'est-ce qu'est la vérité, pour reconnaître qu'est-ce qu'est l'amour. Vous trouverez la vérité vous triomphera. Et la vérité va triompher. Et kolobela biso makambo ebele na kati ya la vérité parce que Nzambe aza bosolo aza lokuta te Nzambe aza vérité yango wana tokosambela po to remercier Nzambe lelo eza mokolo ya esengo mpona nini Nzambe alongi etumba na biso na kosambela nanu liboso bona pesa beno histoire Nzambe na ngai waza papa na bino pe aza Nzambe na bino azali pe papa na bino lelo na kopesa bino verset nango na Bible po bozana esengo botonda kimia okufukama to remercier ndenge Esaïe 45 verset 23 ezaliko pambola Nzambe
totondi na esengo na joie po olongeli biso etumba me mitema na biso na kati ya kondima na biso oyo tolobi foi na biso elembaki te ndenge oyo olobi endurez votre foi jusqu'à la fin du temps. Toyoki basongi te tozwi batorture tozwi nyonso ekokaki tozwa soni mpe elataki biso mawa elataki biso me totikaki nkombo ya Yesu te na kati na biso tozalaki kobelela makasi na nkombo ya Yesu Kristo Masiya Emmanuel Dieu vivant. Tolembaki ata mokolo moko teke ngai nalembi nasali to esimbaka te nalobi yango te Nzambe nalobaki yango te nakotaki kaka na méditation ndenge oteyi biso yo moko méditez concentrez-vous sachez bien que Jésus-Christ est avec vous. Le roi des rois, le sauveur, Yesu Kristo azali na bino. Yango wana Nzambe otesaka biso motantaka biso te. Po na tese yo tesaka biso obrilaka biso po tokola po tokoma bahero na yo na mokili oyo. Soki obrile biso te tokobongwama ndenge nini? Soki tozwi baperte na kati ya vi te tokoyeba yo ndenge nini? Soki tozwi bakota te na nzoto na mitema tokolanda yo ndenge nini? Soki bato nyonso batondi na bisengo bakoyeba yo Nzambe te. Yango wana olobi na ngai soki yo ozali te liloba pe ezali te. Fo liloba ezala po mokili change mokili monisama. Soki Nzambe olobaki te mokili pe ezali te. Soki opesaki promesi te mokili pe kotambola te. Yango wana lelo toyebi ntina ya konyokwama ntina ya kokolisa biso ndenge okolisi ba Daniel ndenge okolisi ba Joseph ndenge okolisi David ayokaki soni na kati ya royaume na ye babengani ye na kati ya royaume. Me yo Nzambe ozalaki na David ozalaki na Daniel oyo otindelaki mapamboli badiabulu baye kobotola yango. Me Daniel alembaki yo te. Joseph na kati ya boloko alembaki yo te. Me lelo mokili bazoyeba ndenge otambolaka te. Bato oyo esika richesse ewutaka eza epai pauvreté ewutaka. Richesse ewutaka epai pasi ezali. Richesse ebotamaka esika bisengo eza te. Ewutaka esika misère ezali. Yango na bana ya Nekongo lelo bakufaki basekwi lelo mpona yo Nzambe oye kosekusa biso oye kolonga etumba oyo monene eleki na kati ya ndako na ngai etumba ya monene na kati ya vi na ngai na bunda nano boye te oye kolonga yango elingi koloba yo nde olongi yango elingi koloba yo nde okokisi mokano na yo okokisi yango na mokili oyo. Yango wana Nzambe lelo tosengi yo merci mingi tosengi yo merci topamboli yo na maso etelemela biso kotika biso te zala na moko epai azali batonda na kimia joie bayeba yo za papa na bango po mokolo na lelo eza mokolo ya jugement mokolo oyo okokisaka mokolo oyo ozobongisa kobotama na yo lisusu na le 8 janvier na kombo na Yesu oyo biso nyonso towuti na kati ya kuruse ntango naza kotuna yo enseigne-moi mon papa ozwi loboko na yo ozwi kuruse ya moke na chenette nango otie na kati ya pomme na yo olobi tala biso nyonso na mokili oyo towuti na kati ya kuruse oyo
Mais courage eza munene te. Eza muke. Oyo tokoloba ngo na lingala mukeleke te. Mais olobi biso nyonso touti na kati ya courage ya muke. Elingi koloba nini? Po moto akanisaka impression likambo munene. Mais muto ayebaka te ke likambo ebotamaka. Likambo ebandaka lokola mwana ya botami. Mwana wana kosala makambo minene. Mokili tango ebandeki ezalaki 0. Kaka dana F bamonanaki. Mais lelo totala mokili ndenge ebandaki. Teke ozali mokili. Oza mokokisami. Topesi yo merci mingi. Tozongisi matondo, mapamboli ya likolo pe na mabele ekokisami. Tonda na bana na yo. Tonda na bana na yo papa kotika bango te. Esika nyonso bazali. Linga bango ndengo lingaka ngai. Zala na bango ndengo zalaka na ngai. Pamba te olobi nzambe aye na mabele. Pe aye tosangani biso nyonso tokomi moko. Alléluia. Bolingo ya ndenge wana. Nana za lokola yo. Nana za na bolingo lokola yo. Kitoko ya boye na koyoka yo. Nana alobaka lokola yo. Akozalaka te. Azali pete. L'exceptionnel Jésus-Christ de Nazareth. Le roi des rois vivants. L'éternel juré. Alpha et l'oméga. Le commencement et la fin. Dieu omnipotent. Dieu omniprésent. Dieu omni-intellectuel. Dieu omniscience. Toutes les choses, les technologies, c'est toi. Au nom de Jésus-Christ. Kotika bisote. Nul ne nous retirera de ton œil, de ta présence spirituelle, de ta présence physique. Au nom de Jésus-Christ. Nul ne nous arrachera de toi dans ta main, parce que tu es le suprême juré par la puissance de la croix, par l'autorité de la croix. Que le Congo soit libéré aujourd'hui. Que le Congo soit libéré. Libéré. Israël. Libéré. Israël. Libéré. Israël soit libéré. Israël soit libéré. Alléluia. Kembo na Yesu. Na kombo oe uti likolo. Mwinda ya likolo. Ekiti na mabele. Ekomi mariage. Célébration. Na mariage ya Yesu. Célébration. Na puissance ya domination ya Yesu. Na likolo. Na mabele. Likolo ya nyonso ya autorité nyonso. Bana na yo babika lelo. Bana na yo bakoma le vrai serment. Bana na yo bazala attaché, bien aimant fondé par le seul Jésus-Christ de Nazareth. Le roi des rois, le roi souverain, le roi divin. Au nom de Jésus. Tokumisa yo libera. Pambate Congo emonisami na yo. Congo makila ya Yesu. Nani makokoka yango. Osala ki Congo pona bolingo ya Nzambe. Na kombo na Yesu. Par l'autorité suprême de la croix. To beleli. To supplier Nzambe. To lobi. Amen. Oyebi. Soki na kati ya motema na yo. Ozo reconnaître penate ke Nzambe azali présence na yo. Ozo reconnaître ke fo batu nde basalisa yo. Mais batu wana pe baza na ba problème na Nzambe. Na bango moko pardon. Baza na ba problème, bamusu pe baza na problème na Nzambe, oui c'est vrai. Est donc Saint-Esprit ko sarate. L'air na zolo baboye. Donc Molimo Santo nde mtazolo ba. Bango pe baza na problème na Nzambe. Mais malamu yo moko ozala témoin na Nzambe. Okende pa ya mutu aza na problème na Nzambe. Na lobi teke batu tu baza na problème na Nzambe. Mais bamusu baza na mapamboli pe na Nzambe. Bamusu baza na mwinda ya Nzambe. Eloko na solo bawa eza en matière de la foi. Tango yozo sambela kozala na découragement te. Komona liwa te. Il faut pas voir ça. Tozana banzembo. Kombo ya Yesu. Tozana nyonso. Oyo mama na biso nani fi na nga yembi ya Nzamba sa kutana mukili na ye.
afandi na mokili na ye aza kotala mokili na ye eza nzembo kitoko po ozotia nzambe na présence spirituelle ozotia nzambe na présence ya monene na ye ozotia nzambe na présence ya bolingo na ye na yebisi yo. Ne te décourage pas. Il ne faut pas avoir de doute parce que passe yango eseli kelinga ata passe yango ezali ndenge nini. Ne voyez pas cette souffrance. Au contraire, endirez votre foi. Tant que ce nzamba bengeli yo pona yango pona akomisa yo pena pire ndenge totangaki na ba verset. Nzamba akomisi biso pire, tokomi pire parce que toyoki liloba. Soki toyoki liloba te, tokokoma pire te, tokokozala andire te na foi. Yango na nde nazoloba mingi bakwei pona découragement, doute, faiblesse, makasi eza te, ayibi kosambela te, ayibi eloko nde na kosala te, qui que ce soit, il ne connaît absolument rien. Allez, akwei bazwi yepe. Pour Satan, atantaka biso nde. Ayeba soki yo pe noza nzambe. Satan zomona yo za nzambe. Mais alingi aya ko buka briki na yo. Abuka étoile na yo. Mais yebi bien que zo za nzambe. Nenga bimela ki Jésus. Soki yo za mwana nzambe. Bongola libanga ekoma lipa. C'était une tentation. Yangona notre Père qui est au ciel. Ne nous conduis pas vers la tentation. Ne nous conduis pas vers la tentation. Parce que tentation est à ma bémingi. Bana mingi ya nzambe, bakoyi na tentation. Eva koyi ki na tentation. Job, aza mutu munene lokola Yesu nenga yeleli biso. Job a montré la détermination de sa foi contre la tentation. 3-6 amis, oyo babimela ki ye, incline son épouse. Batantaki ye na ndenge ya kosakana te. Ils l'ont forcé, bazale ko forcé ye, andimake asali masumu ya wana nzamba frappé ye. Alors ça ne dit pas que toute souffrance, tout le monde a que cause ya péché. Oui, péché peut causer un impact, mais ce n'est pas toute chose qui se voit. Ils ont utakaka na lisumu, na malédiction, ndenge yesu alobaki na mwana oyo, abotamaki ndenge wana. Donc, naza toujours en matière de la foi. Job a maintenant qui position la ye vis-à-vis ya nzambe, malgré liwa ezalaki na ye boye. Boye. Malgré boye. Mais Job a maintenu sa foi. Et le diable était honte. Ayoka kisoni. To koma kana makamusu se comme la rabiso. Tu ne peux pas résister. Makamusu se comme la rabiso. Et ko kimisa yo même indaku na yo. Mais ça ne dit pas que kimi ndaku na yo. Mais ça dit que on se positionne kaka. Mais tu es toujours dans ta maison, en esprit et en vérité. Et puis tu te positionnes pour frapper Satan. Satan attendaka biso potokoya pour ayebi ke toza bana ya nzambe. Alléluia. Il faut qu'on soit enduré par la foi. Yangona Jésus aucun jour alobaki ke nga Yesu mutu na bikisi yo te. Foi na yo nde ebikisi yo. Jésus est trop juste, je te dis la vérité, rien que la vérité. Asa lokola ba passer batu mususu te asalisi mutu ngamtu na salisi ya na salisi ke de bino nyoso boya osali no ceux qui 100 jours ya jeune ya lukuta po batu nyoso ba mona ko sala ki 100 jours jeune esa secret na yo esa loka yo na nzambe e ko sala na publicité te faut garder ça awa ngana na efsa bino nenge kombele kaki nzamba yebisina te koloba ngo te wana etali yo moni mosanta pekisi nga koloba ngo te ozomona kozalaki komba osakana te ozomema moni mosanta bi koloba ngo te tika yango ozomona po toza nano na kati ya komba nano tokomi na mabela kongo te tokomi spirituellement ozomona
Donc, il faut te faire attention. Bamsou bazolo wana royaume. Pona bafwa na bangweza makasite. Muta lobaka na ye na royaume alobaka mbala mo tete yoki bo tete yemoko. Abandi ko bunda ko baluka na poto abimi. C'est quoi ça? Osomona. Donc bafwa yango na Christ alobaka ngai loko na nga témoignage na munene na parole. Toko yeba bango na ba attitude na bango. Alors maintenant nous enseignons des attitudes, des caractères. Les caractères sont les fruits qui viennent de la parole de la divinité. Cette parole est la fruit et ce sont les fruits qui nous animent par sa condition de la vie et puis qui nous change, qui nous déforme. Et comme si nous sommes nous sommes mais bademo bazomona yo moto bazomona yo za fleuve aux océans. La parole que tu as reçue du Christ, ça t'a changé. Et comme un modèle, mais yo soyebate, il ne faut pas avoir peur de qui que ce soit. Ne tremblez pas devant les blancs, mais plutôt respectez-les serment. Ko tremblez liposo na bangote. Kapena sur Sabino lelo, bo banga pasi ya mokilite. Ce n'est que le passage. Faut te faire attention mingi pana royaume. Bilamba pembe bozanango. Bo fokama. Nzamba mona bino bo compléter nombre ya bateau bazo fokama lelo. Ole bazala une dizaine. Bakoma idele. Pour ce nombre va sauver le monde. Ce nombre, c'est les apôtres du monde. Tous autres côtés à prospérité, tous autres à guérison, mais tous autres à la parole de la divinité qui est toute puissance de la divinité dans notre vie, qui nous donne toutes choses par lui seul l'Éternel juré. Cette parole, c'est une consommation spirituelle qui a la force et la puissance, qui nous change par la pensée de Dieu. Mais la pensée n'a bisoté. Toi, tu peux demander Dieu qui te donne tout ça, tout ça, tout ça, tout ça. Mais si ce n'était pas le plan de Dieu, ça ne vaut rien. Parce que tu n'as pas demandé le Seigneur. Mais le Seigneur a établi pour Nabiso, c'est le plan de la divinité qui est le plan de la vérité. Nous ne parlons pas n'importe quel plan, mais nous parlons le plan de la vérité. Bon, na kanisi na ina kanga nono verbe nani verset mo dans la Bible poto yeba na royaume to yokosala nini na royaume to zaba nani na Israël qui nous sommes kaka yangwana après de toke na ba verset na ba prophétie mususu to osili sawana poto zwa tamingi te poeza mokolo ya isengo mokolo ya bana nzambe na isengo. Amen. Amen. Je lis au nom de Jésus Apocalypse 21 verset 16. Verset 7. 7. Je lis au nom de Jésus. Celui qui vaincra héritera ces choses. Je serai son Dieu, il sera mon fils. Amen. Amen. Bandela susu, tango 3 fois. Celui qui vaincra, je lis au nom de Jésus. Celui qui vaincra héritera ces choses. Je serai son Dieu, il sera mon fils. Celui qui vaincra héritera ces choses. Je serai son Dieu, il sera mon fils. Celui qui vaincra héritera ces choses. Je serai son Dieu, il sera mon fils. Amen. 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 Est-ce que Nzambe alobi ango kaka na elinzeza? Alobi ango na oyo a convaincre. Alobi ango kaka na elinzeza te. Jésus-Christ a yepo akomisa biso le fils et le fils de Dieu vivant. Mais akomeli nanu wapi? Akomeli na bana Israël. Oezali ne Congo, Juda.
Je suis le fils de Dieu. Il y a trop des insultes, n'importe quoi. Mais ngai n'avance na foi na ngai. Yango na Bible. Ezali wapi tozotanga. Pona nini papa tainga ngo 3 fois. Poto fongola matoi toyoka. Poto condamner pe baninga te. Pona nini? Po bino pe bokoma lokola nga. Nga pe na koma lokola bino. Tokoma moko. Hein? Eza wapi na Bible te. Eza la Bible te. Yangwana Elinzeza aiko komisa bano ba ponisami. Qui héritera ces choses? Qui hériteront ou qui héritera? Pour bien parler, celui qui vaincra héritera ces choses. Celui qui vaincra. Oyo akolonga. On vient de parler de la foi. On akolonga ezali na vérité na kondima. Na ba principe oyo tutse l'église, la vérité, sincérité, honnêteté et la foi. Ou bien on commence par la foi, la vérité, sincérité et honnêteté. Inclut l'amour, autre yebi ba principe d'amour, tozana ba définition d'amour, ko banga nzambe, ko zana polingo. C'est lui qui vaincra. Oya kolonga. Mituna question, ngai na longi. Mituna question, ngai na longi. Nana nanga ba longi. Posez la question. Tolobi yango foko na foi. Lobi tolobi likambo ya le sarment de Jésus-Christ. Biso toza ba sarment ya Yesu Masia. Tolobi yango bien. Topesi ba enseignement. C'est que comme la plateforme, il y a exécution de la parole. Que Moussala Siko est mon anamukili. Là où nous sommes aujourd'hui. Là où nous sommes aujourd'hui. To komi na kembo ya Yesu. Moussala est mon anam. Bozali ba potre ya Nzambe. Na sengi na kombo na Yesu Christo. Asunga biso nyonso. Tous à la vainqueur. C'est lui qui vaincra. Ceux qui sont choisis sont le guerrier dans le ciel et sur toute la terre. Ceux qui sont choisis, oyo ba ponami, bazali oyo ba vaincre par la foi. Oyo ba abandonner la chair, ba continue molimo santo. Oyo ba boy iniquité, ba accepter la justice. Ce sont eux les enfants de Dieu, les fils et les filles. Les lois dans le royaume. Nazo répété likambo ya Emeline. Pour Emeline, à sa partie nangai, pour bien vous parler aujourd'hui. Emeline, à sa partie nangai, na papa nangai. Pour bien vous parler. Il me fait des témoignages. Donc, ce qui, nous sommes choisis dans le royaume. Nous sommes choisis être vainqueurs et nous méritons d'être le fils et le fille de Dieu. Le fils et le fille de Dieu. Mais il y en a d'autres qui sont dans la distraction. Mais ils portent l'habit blanc. Voilà les grâces qu'on a besoin. Comme on a là-dessus, habit blanc, c'est encore une grâce. De nous avoir la chance à persévérer avec détermination. Na foi nanga, j'abandonne tout ce qui est mal. J'accepte les bons. J'ai haï l'iniquité. J'accepte la justice. Aimer la justice. Là, tu verras comment tu vas changer. Mais comme nous avons témoigné, peut-être Nzamba ou le Psa, ou le Soussou, le Naïbo, mon réalité. Mais, je vous dis, Nakoyeb Sabino Likamoko, c'est le kakala. La tango Christ va nous bêter ma chicote. On l'a préparé, les chicotes noires. Il y a mis là, il y a coupé cahier. Moi aussi. Et l'année passée, peut-être une année et demie. Na mona ki mindele, ba yeki na ba chicote wana pouvoir ba nous bêter ngai. Na fande na ndako na ngabo na kota fenêtre. Na moni bango ba se positionner, na ba chicote ba bêter ki Christ.
Baya ba betanga lisusu. Bango ba kanisi ba kokosongi sa papa na ngasu na cause. Non. Non. Ozomona. Wana kaka na lobe c'est le cas. Ça ne sert à rien. Eleki nango. Kono oyebisa bino ke il faut supporter des problèmes, quel que soit comment. Supporter des problèmes. Supporter des problèmes. Et sengo na motema pona verset oyo totangi tomona ke kozala mona nzambe eza na bolingo ya nzambe, eza na oyo baponani, eza na oyo pe ba vaincre bakomi bana ya nzambe. Nzambe alobaki nanga bakongole baza bana ya nzambe, baza banzambe na mokili, bakongole baza banzambe. Soko lobi likambo nzambe c'est un grand problème na bango parce que l'enseignement bazozweza yango te. Siko Yesu alobi le Congo et son sang. Le Congo a été créé pour être l'amour de Dieu. Motema ya nzambe bolingo ya Jésus ezepai Israélite nyonso pepe na motema na yo yaza wana. Il t'aime mozomona ete. Quel amour. Bakoyoka maloba oyo wapi. Ba livre na bango ba sali ba enseignement na bango ba sali et sali trouble nde na mokili. Mais oyo bino bozoyoka lelo ekopesa bonheur eza wana. Bonheur eza wana. Kimia pe eza wana. Alléluia. Nangina tanga ba verset na kanisi. Verset oyo ya Apocalypse 21 verset 7. Bo tanga yango mingi, bo méditer yango po moko te arate masuwa. Bon, na kena ba verset oyo eleki au nom de Jésus-Christ, la révélation, le Seigneur Dieu a parlé au prophète Elinzeza et dit: le plan de Dieu est le sceau de Dieu sur Eli Nzeza. Plan ya Nzambe ezali sceau na Eli Nzeza. Quand vous me voyez, je suis le sceau de Dieu qui est le plan de la vérité. Ozomona, na leki wana, la bouche de Dieu, la révélation du samedi. Le Seigneur Dieu dit que nous entendons ceux qui viennent de la bouche de l'Éternel Dieu. Que nous entendons ceux qui viennent de la bouche de l'Éternel Dieu. Naleki wana. Awa ngai moko nazoloba. Kota msio zalaka papa na nga zoloba, ngape na zoloba mezaka liloba moko. Moi Eli, je ne suis pas de la frontière, mais je suis de Jésus-Christ. Je répète, moi Eli, je ne suis pas de la frontière, mais je suis de Jésus-Christ. Ah, on a expliqué moke. Nazali ya frontière te. Donc naza soki nazo kene. Et ça na yebisa bino. To wuti na Medine, to zo kene na Mek. Naza musulman. Miri ya mulaye ezalaki liboso ko bana na seti likolo. Nga nazo na miri wana te. Quoi dirais-je? Écran. Mais tokoti na miri wana swa. Mais la ganga ki batu bayebaki pourquoi la ganga ki te. Tango tokomi batoninga. Problème elekaki na yo. Ozo ganga boy to kofa accident eloko nini. Ozo mona. Donc naza na frontière te. Naleki. L'Esprit Saint de Dieu a parlé et dit: il n'y a pas de frontières. Alors bien on se connaît na pluriel. Il n'y a pas de frontières pour le prophète Eli Nzeza. Il n'y a pas de frontières pour le prophète Eli Nzeza. Donc naza na frontière te. Donc nazali Deuterobaka omniprésent. Yamona nzamba benganga ozali mokokisami. Nazana, thank you, Rabbi. Thank you. God bless you. Thank you. Wana molimo santa zolo banangai, le même Jésus. Ozali na frontière te.
Donc, frontière, eza pe na makambo ebele, bokoki pe koméditer. Olala ki pongi makasi. Na 5h du matin na bengi yo na téléphone. Mais yo otia ba règlement d'ordre intérieur na yo ki okoyamba mutu te soki nini. Mais soki papa na yo bengi yo okoyamba ye. Po ye aza na frontière te. Eza ndenge moko nzambo ya seli mokili. Tango yo lali makasi ayeleli yo na ndoto. Po ye aza na frontière te. Ye aza na frontière te. Olali okangi ba dra ofiniki ndenge nyonso koko kufinika. Ye aza na frontière te. Tango angelo azobimela Pierre na prison, na peut-être na kasho wapi. Ayebisi lata ba sandal, lata jacket. Ayebisi tokende. Ba chaîne na porte fungwamaki ya prison. Abimisi. Kona nini? Pierre azalaki na frontière te. Parce que Nzamba azalaki na Pierre. Bino pe boza na frontière te. Parce que Nzambe azana kati na bino. C'est ça l'amour d'être le fille, la fille ou le fils de Dieu. C'est ça l'amour. Pona kozala mwana ya Nzambe. Oyo ngai nazozwa eza pe koya na bino. Eza pe koya na bino. Parce que tokomi moko. Bino pe boza na frontière te. Osomona nde yango na yalaki na préparaki ko préparer comme tel te, mais na kanisa ki na méditation na ngai na to pata wana jour ya mbotama ya mwana ya mama Marie Mvwemba waza mwana Jésus Christ de Nazareth. Donc nde yango wana nde na bombelaki bino po to partager liloba oyo eza saint. Yango wana bino pe kozwa mapamboli bokoma bana ya Nzambe bosala oyo Nzambe asali na kati ya plan na bino. N'oubliez pas, ne précipitez pas. Faut être toujours dans la présence de la méditation, présence de consacration, combattre Yewana Jésus-Christ. Emmanuel, avant la kati na biso. Nakanisi na zone sili loba. Avant la zone sili loba. Tusambelaki. Na pamboli bino nyonso. Na komba papa na ngai. Au nom du Père, du Fils, du Saint-Esprit. Que bozala vraiment lokola oyo bauti na mbuyema te. Musala Nzambe kitoko nango ezali na kondima pe na patience. Soki esika wana yo zali eza ya yo te, Nzambe akoyebisa yo. Mais soki ezali ya yo, Nzambe pe akolakisa yo. Biso nyonso tozosambela Nzambe moko oyo asali likolo na mabele. Mais ba religieux eza ebele, ba science occulte eza ebele, ba doctrine eza ebele. Toyebi ndenge baza kosambela te. Mais Nzambe na biso bientôt akolakisa epai biso tozali. C'est l'unique place na mokili. C'est l'unique place. Pour soki na lobi biso nyonso tosangana o bauti libanda toya tosolola tokomona ke bakoloba makamba mabele. Peut-être bakoloba makamba basorcier ya bamasi na bango, mais makamba likolo bakokoloba ngo te. Makambo oyo elekaka na likolo na kati na bonzambe bakoloba ngo te. Ngai nasolaka na bino na makambo ya likolo. Makambo ya likolo epai Nzambe azalaka. Mais Nzambe wana lelo azala kati na biso na mabele. Mais likolo existe toujours. Donc tobi tosangana, tobengana, topesa na ba révélation. Bakoloba oyo ya mabele. Mais oyo ya likolo bakoka koloba yango te. Soki totuni bango balakisa biso les 12 signes de zodiaque. Les 12 signes de zodiaque. Bakoyeba ngo te. Soki na lobi balakisa biso ba planète oyo ezali ko encercler mabele.
oyo mindele bakomi bayebi yango te, bayebi ntina ya planète na planète te oyo ezali koencercle la terre. Yango wana nde ezopesa atmosphère na mabele. Nayebisaki bino création ya likolo na extrémité ya likolo eza biloko mibale. Ya likolo na niveau ya mabele ya se awa, na likolo na niveau ya extrémité na likolo. Nayebisaki bino secret moko, comment Dieu a créé, a fait la fondation du ciel. Nayebisaki bino. Mais nayebisi bino nano ba biloko ya ba orbite te. Na ba zodiac te. Mais ndeko na biso, ndeko ya mama Magdala. Magdala azala ko yebisa ya na ya mwasi. E yaka na biso pa ya papa Eli. Azala kaka na méditation. Mais nzambe tanga yoko la kisa Eli kambu ya papa Eli. Alagisi ba signe zodiac. Osomona. De apesi oyo yeko tazala tena idete. Yango na nde na zoloba. Soki tokende na révélation. Mingi ba okende na makama mabele pe ba yebi mabele yango te. Ba yebi te pa bato bakufa bazalaka ndenge nini. Ba yebi pe te. Oso comprendre. Kaka makelele ndenge bandoki ba okosa bango na ba rêve na bango. Kaka makelele. Biso tozana makelele te. Tozana le plan de la vérité. Ndenge makambo le kaka. Na mukili ndenge zo le kabo. Ba yebi te. Bazoye ba oyo bango bazomona na miso ya musuni. Ozomona. Te yango na tokoloba mingi te. Bino moko bo continuer ko concentrer, ko méditer, ko boyeba munene ya papa na bino. Nakanisi nazongisi liloba na pasteur Bakana. Pe na pesi merci mingi na kati na bino nyonso. Boza na malamu na kombo na Yesu tolobi amen.